Bino bandola na bino na salon. Na salon, voilà. Salon eza monene lokola chambre. Te papa, eza bongo te, ya na sens te. Ngai na mwasi nanga tokelala na salon, est-ce que esalamela wapi? Moto oti poto. Non, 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 papa. Tala tanto, salon eza na avantage. Tikila ye chambre, chambre eza moke, salon eza monene. Bokasi bino nyonso ti bobotami, tuna mama te, bobotami wapi? Na salon. Boza na salon, mpona chambre eza te. Papa, papa, toloba na mama, eza série, s'il te plaît. Tobimabima trop na chambre, na bacoin coin nyonso. Salon ezalaki na avantage. Makambo ozoba eza na liza kuta kotama na couloir. Papa, ce n'est pas un problème. Wana bozalaki bino mibale, biso tokoli déjà. Ngai na mwasi na ngai tolala mpo bino avant boleka na chambre na bino bosote biso. Est ce que bana Tokosote bino te, tokoleka na coin. Non, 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 papa, bana poto ya solo neti Chantal Kitu akowuta poto aye mpo akelala mpa na bango? Non, moto nyonso autaka poto lelo toyebi ke ayaka azwi flat mpo na bacondition peut-être courant ekendaka te. Mama, na ndenge mabe te, courant ekendaka, ah, courant ekendaka neti sikoyo courant eza te. Tokende na salon. Kanda olalela wana. Makasi ya kimwana mobali, tolongwa, toluka ndanda kofandela. Elaleli na yo, olalaka te. Tika ngai nyonso kaka yo ti. Mabe mokilo, yo olalaka mabe. Soso olamuki ntongo bandi kobendabenda bambebo, kobendabenda bambebo, kobendabenda. Et puis nazwi remarque wana non, tika JB Mpiana, papa chéri na JD te, basala vie na bango. Oza mwana moke, koliela mbebo, bien sûr oza moto ya pembe, koliela mbebo, mbebo ekoba rouge. Mokolo ezaka kosutuka, omileli we mino etikali lokola nkewa mpo kolia mbebo eleki. Omikomisi lokola JD te. Tovoyage na kanto, banda Matadi, banda Kini Matadi, afinika drap na bisi, alamuka kaka na dodani mwene dodani. Papa oyo wapi? Nga na bilukala mbika kanto, mbika etelisa mbebo, otiki mwasi kuna. Botika chambre oyo eluka kokomela awa, esalaka mpe valeur ke lupango wana mwana fidele aye pa tata na bango. Flat eza badépense. Akokaki kotongisa mpe. Papa, nga mona ozwa biloko na ye na oyo yanga, tokoma Salomon. Yo tunga unakasa koloba na couple Salomon, tokofanda awa na salon. Yo tunga akanisa koloba na nzongi epa na biso, otiki na mobali. Kutu salon eza na avantage na mama ndeko alobi bokilo alalaka mabe, eza na baavantage ebele bozoyeba te. Neti na ndenge nini? Olobi? Neti na ndenge nini? Te, awa chambre ndenge alalaka. Te, avantage oyo ozoloba, bokilo noni. Chambre eza moke mpona mopepe aza wana, aza moto apembe, fo mopepe. Mais papa, pesa bango kambo, baluki place baki ovanda bango ti. Bongo ye na mwasi ngai napesa mbo, ngai nasala kopesa mbo. Ye nde fana flat, ngai te, grand frère. Elko azoya, akolala awa, botika chambre wana. Mama ye makanisi oyo oti wana, bana deja kobimisaka babiloko na yo awa. Obimisa, otia na salon. Soki omoni ke mwasi no kolala na salon, lokola mwasi no alalaka na position mabe, chaque butu otandi drap, ozwi mwasi na yo, oscotche ye, okomi na marqueur fragile, tokobanga. Ozobeta mabe.